topesi bino mbote parce que toliko continuer toujours émission na biso. Lelo liboso na ngai nazali na mutu monene otobengi ete entraîneur ya équipe nationale ya biso ya RDC otobengi Léopard. Ya solo batu mingi bayebi mingi bokomona ba image na ye, mingi pe bokoyoka nini tokosolanga na ye, mais koya na ngai liboso na ye na makambo ebele, makambo etali football na biso na makambo etali spiritualité na yango pe na ba secret mususu ezali otokoyeba nga na pesi bino mbote pe na pesi merci mingi ndengi accepter ko yamba biso na tongo lelo esika o tozali nga na pesi bino mbote boza na continuité bandeko nyonso tout bozali na ba écran na bino soko yebi ete ozali na ami alingaka makambo ya foot bo sala makasi benga bango poti ba ko Rolanda émission na biso nga na kopesa Mutubile Santos oto bengi coach na biso ya Léopard mbote et puis ya ko se présenter aipesa bino soko azali nani coach bonjour. Bonjour. Merci solo coach nga na sengi merci vraiment solo ndengi ondimi ko yamba biso na résidence na yo to sepeli vraiment mingi kasi poso ya ba téléspectateurs na biso zalaki mingi nanu ba mona on émission na biso te ko zala mbala liboso ba tebele ba kolanda en Europe na Angola na Soyo na Kabinda Pointe Noire pe kuna na télé pour tous to Bosanité Brazzaville Mbanzangongo Kisantu parce que émission na biso le kaka presque monde entier ba tebele o ba yebio ba mona pe kala na Europe na yebi ko vanda ki na Europe et ba mona ko susu ba comme mona kana be grand na yebité o ko se présenter d'abord ba to ba yebio to ba ko yeba Comme on a Mutubile Santos, ancien joueur, il y a Dragon, Pébilima, et puis il y a aussi la carrière professionnelle na Poto, na Zongi, na Zalagi entraîneur de l'équipe nationale. Siko une équipe nationale au Bengaka A, dirigé par Claude Leroy, Nazali parmi les joints. Et puis dans l'équipe nationale Yachan, c'est moi le titulaire, Nazali entraîneur Yachan. Au Babimara champion, au Babetegi quart de finale. Donc voilà quoi. Au Baïbinga. Frère Solo, Baïbio, je crois qu'il y a déjà Baïbio, au salipé mini na football en Boka Nabiso, voilà vraiment photos à la reconnaissance. Ce qui c'est vrai que dans Boka Nabiso, pilier Bazali na kata foot, le nom de Mutubile Santos est allé citer Nengi Mona Bakombo ya Batum Susu. Et on a besoin de profiter que tout le monde qui était à Solo, le collaborateur n'a pas monument vivant. Il faut battre quoi koyeba histoire et spiritualité en Boka Nabiso, na makameta lipe foot. Faut to yeba ba histoire na ba secret belu et salama parce que football obino bobetaka est allé l'œuvre de Dieu. Nous avons mutalingaki ezali eloko moko esepelisaka bato ebele ata baza na kanda soki bameki komona football basepelaka yango nomoni ezali na sport moko te oyo bato batondaka ebele ndengi football ezali ko réunir bato ndenge na ndenge vraiment ya solo ezali makambo ya nzambe mais tonga totuna na on bandeli d'où vient le nom de Santos. Bon comme Santos c'est vrai que najoki yango tant on a qui na mona tango à l'époque où Pelé ayaki a en Congo. Donc il y a eu beaucoup de jeunes bamsou badjoki bakombo Pelé, bamsou badjoki bakombo Garincha, bamsou bakombo Jason, bon nga basionoma ngai Santos. Na ki mwana muke mutapesa nga kombo nazali vivant na ba Congo. Et puis bon, c'est vrai que kombo na comme mon mythe na football congolais et puis en Afrique et puis na Poto. Donc mingi baibinga na kombo ya Santos bakansaka ke Santos eza kombo nanga mais Santos eza kombo nanga te Santos eza surnom nanga ya ba vrai kombo na yozani ezali Mutubile Jean Ndiela voilà boyoki kombo na ye ndenge bolandaka ya solo Santos ezali sobriquet bapesaki parce que bato bayimitaki mwa moke batali je crois que Santos azali kobeta pe bale bien yango bapesaki kombo wana ya Santos exact parce que tango époque oyo ba brésilien bakomaki koya awa na Congo et il y a un autre comment il surnom donc voilà quoi. Voilà coach ngana sepeli mingi vraiment loko to yelia wa to yelipe makambo spiritualité to zana ba recherche moto ko sala to yoka na masolo mais to limito confirmer ngwe pa na yo non na katio parole na yebi place lingo koma nous on est des croyants kumbisa kanzambi to zape na batu oyo na mboko ya biso oyo en Afrique, en Europe, baïbani. So balingaka pe ko étouffer bango to ébanité, to éviter. Moi je me rappelle une époque na komaki entraîneur, na tikaki balé, na komaki entraîneur. Na Sayo, kimbangiste oya Sayo. Oui. Ba jouer bazo za la internet wana. Vraiment na lobaka likambo wana na ba camarade nanga mususu ya basese. Non na lobango na micro boité. Na ye papa Diangenda ali papa
bokanisaka te ke o boye te ali papa ali mokristo atindi baloba babi Santos aye bobengelanga mwana wana papa Diangenda c'était vers aux alentours il y a 17h 17h30 tant ba jouer ba kotaki internement wana batu bayibi te ke même ngape na ki surpris ayebisa ngai ke yaka mwana dragon na beta pe na dragon papa Diangenda beta na dragon na Diangenda amina ko beta na dragon mais nazo mona yo étoile na yo ezo briller boye étoile no ezo briller okopesa ata lelo te ata lobi o te ata lobi okuna okopesa eloko moko ekoningisa mboko mobimba même Afrika abina ngai okomatisa mboko makasi à l'époque nayaki mwa moke nayaki un peu fuge nazotyango na mutu te ntango nake na CHAN nadwi coupe en tant qu'entraîneur namoni engouement oyo ezalaki ntango tozongi na coupe nabandi koraisonne makambo papa Diangenda azoyebisa ngai alobi okotombola mboka oyo okopesa coupe oyo napesi coupe oyo après 34 ans nabi bosolo aza na nzambe na ye donc papa wana prophétie alobaki esalama lokola biso toyebaka kososola te ole tolanda nzela wana ole bekipe na biso ekende etuna mpo nini tokendaka koganye susu coupe d'Afrique te lokola coupe d'Afrique oyo tobeta na Afrique du Sud tososola tokende kuna avant to déplacer tokende na kamba po toluka bonheur ya mboko parce que preuve déjà bapesaki ngai esalami voilà nabandi koloba na bato mike ngapi tala jour mosusu papa alobaka na nga boye mais lelo oyo esalami donc aza vraiment na nzambe ana bon nzambe na ye donc voilà témoignage oyo ngai nakopesa ya monene mpona papa Diangenda. Donc papa Diangenda alingaki foot mingi na yebi kita so nongo lobi likanisi ya soki vraiment alingaki yango te abeta kuna abeta na dragon donc ba dragon bandi ko salama bon ima relaté beta na histoire na ye azalaki na dragon ngai alobeli ngai ye moko na beta na dragon naki latéral na yebi te soki latéral droit ou bien latéral gauche papa zolo bananga boye. Bon, et l'autre est intéressant dans l'histoire parce que tu as une information que avant que Yéabé dans la latérale, le fondateur, il y a Dragon, et c'est là qui papa qui solo grand frère. Non, la histoire comme telle, wana to solo là qui n'a été, ngana comme fondateur, et ça papa Kalala. Peut-être Bazali ba cofondateur, papa parce que Ewuti kuna, Ewuti na mayombe Dragon. Ah donc Dragon, auto bengue comment qui Bilima, Ewuti ba boma ezoya, ezokita. Et donc voilà un peu l'histoire de Dragon. C'est intéressant, coach, solo to sepeli, mais le coup la biso to luka ba recherche sur spiritualité. Ngana sepeli parce que yo coach ya léopard, ou ezali que vraiment responsabilité amene pesa melio, ozuli kanisida solo ce un jour to kene pena liboso photo tsanzambe liboso, to mekana ko kene penkamba. Mais na ebité ba tebele ba ko souffla ka ba lobaki ya solo football amboka na biso, vraiment ba tcha liboso na liboso vraiment ba tcha na nzambe te, mais ba tcha mingi kisi. Qui s'indem teleki makasi na football na biso et puis ceux qui se zalita tous un grand joueur au betate. Mais ngana katiote mutape sarado abale nani. C'est Nzambe. Tant au bota matobi o yaza joueur, o yaza musicien, o yazali administratif. Toye barate. Tant tozo bota matoye barate. Tant tozo kola moko ake kuna na musique, moko ake na administration, moko ake footballeur. Oui, mais c'est vrai, coach. Mais les Rwandais nganga zalakate. Oui, donc ils ont don de Dieu. Voilà. Mais souka non banganga bayaka après. Non, eza makambo mukili. Banganga bayaka pour na bambrouillement. Mais oyo etangi ballet, musique et utaka pa nkolo. Nkolo nde mutapesaka à travers
ya bato lokola ba papa Diangenda à travers bato ba oyo basambelaka bango nde mutu ba ko pousser biso to kende pa na bango to fulo parce que yo ndenge ozawana ozali mopanzi sango yo ko ya koloba nanga teke lelo yo oke place nganga kishi ato oke place mosali ya Nzambe batie yo na mputu na terrain osala ba biloko mputu osala te non parce que na donona te osana donona te donc voilà likambu na ba toujours que nyonso tout et utaka na epai ya Nzambe. Voilà, nous surtout où t'as pas un Nzambe n'ing boza Holanda, biso to sepeli ya solo, donc eliko lobake coach aza ko pesa conseil lelo na ba futur joueur na biso na ba futur responsable ya mboka o pona makameta foot et to landa nzela ya Nzambe, peut-être to landa nzela ya Nzambe par rapport to landa nzela ya Kisi. Coach ya solo to yebike ya solo ndenge yo zali lelo comme un grand entraîneur na kata mboka na biso au salaki formation, il paraît to yoka ki au salaki formation na Brésil. Na Brésil okeno kuta bande ko na biso ba noir bazali kuna, bango baza ko beta bale Banoir bazali kuna selon l'histoire mboka na biso yali ke banoir moko ba utaka en Afrique. Donc batu nyonso bazali na ba Amérique bisika ndenge na ndenge banti ce sont des Africains. Mais mingi ba yebaka, mais mingi pe ba yebaka te, mais bino boza batu botamboli monde entier bisika ndenge na ndenge peut-être oyebi Pelé. Non, tango nakendaki c'est vrai que tango nakendaka na Brésil, tozaki na Kolo Balé o babengi Didi. Oya bimisa ba passe ya couvrir ballon. C'est-à-dire que pesa ba ballon moko lifté pour yo jouer au kangangu malamu. Oya bimisa kango comme la Didi azalaki instructeur na biso na stage to kindaka. Ayi biso to ba africain. Wana Didi mtalo. Didi o ba yebi a kufi il y a même pas 5 ans na Brésil. Alobi bino boza bandeko na biso toza très content ya kopesa bino matière oyo parce que biso to uti epai bino bo uti tolingi bana wana pe bakola ezaka kanga na kopesa témoignage te oyo bakendaka Brésil à l'époque nanga il y a eu des Angolais, il y a eu des Gabonais, il y a eu tozaki belé alobi ngai na kopesa bino exemple ngaza éthiopien barrière arrière parents nanga ba éthiopien obo bengi roi Pelé auti wapi auti na Congo belge Roi Pelé auti na Congo belge c'est-à-dire bakoko na ye bauti na Congo belge tango bakei bakeko bota Pelé na Brésil voilà. Garincha, joueur. Garincha, c'est un Ghanéen. Biso toki surpris. Tant na yawa. Nazolo bana ba camarade nanga. Na bi bisinga Pelé à Zani. On lit tout landango na mozindo et j'ai compris. Tant on a joué comme Santos, c'est qui époque wanati. Et c'est qui na 1994 tant na ke kotanga na Brésil. Mais comment mutu yake ndo luba biloko ndingo wana donc yango na yeko mona ke Pelé azako ya Pelé ye 2 fois awa na Congo donc na bambuka mususu atamboli ndinga atamboli aye mingi awa te donc makila na ye ndenge na monaki ke ezali awa ya solo bala émission na biso Pelé makila na ezali awana coach auti koloba vraiment makambo biso to koloba ka spiritualité to ebite ya solo ba yindo to teka maka mingi na tango ya kala na tango ba colonisation bande ko ebele ba teka ma ba kenda na bamboka ndenge na ndenge papa denge na bana koloba ke biso ba batu mundo to zali mikolo ya mindele la preuve année na monde mobimba likambo etali sport force mutu mundo azala toujours liboso mais l'occasion ça psuka sima ezali ba invention ezali spiritualité na biso to ko roye bateke to lukana no monene ya Nzambe sima biso beto koma ko inventer to koma ndenge moko na mindele donc makambo etali so to tielo kola net makambo etali foot mutazali liboso mutu mwinde so ko ti makambo etali box mutu azali liboso ezali kaka toujours mutu mwinde otali makambo etali athlète bato bazali kaka liboso ezali batu mwinde wana ndela ka ke to yali bayaya na bango mais bateka ki biso ndeto kendeki ko panza na mukili mobimba pour force na biso diminuer ngana sepeli lelo coach expliquer biso ke Pelé asa mutu mwinde
maintenant c'est qui ta famille appelé bakwa ko luke kolo na bango na kata Congo ezali kolo nini kasi soka luki malamu ngana yebi ba noir américain belé ba ya awa papa dengue na pesa bango na be kolo na bango mususu kutu ba yebi sa yeke non azali munyanga mais to ko ba kombo na yete un jour to ko yoka ba secret wana sushi na pesa zalaka ezali yango wana. Mais na temps moderne otozali oyo moto aye ko relier mokili Pelé oyo football oyo kaka le roi oyo ya Brésil po mokili kabonaka na période na ye donc aye ko sala légende aye ko bima le roi de ballon kuna nde comme ba noko ba mindele bazolinga biso te nde à travers Pelé sikoyo ya aye ko relier mokili na football ozo comprendre golfe de Guinée tikalaki golfe de Mexique et bimi zela non papa personne te comprendre était makambo ya bale ko sani na makambo ya nzambe Pelé bo metele na maboko ya solo. C'est-à-dire il faut comprendre le phénomène moko ebimaka po ezali ko pesa biso ba relais na ba événement eleka donc ezali plan de Dieu mokile kabonaka na période ya Pelé bon na période oyo tozalaki oyo banoko baza koyina biso baza kobeta biso film baza koteka biso baza kosala biso makambo nde Pelé sikoyo abandi kotia kimia na football po ya bimi roi de ballon. Donc mundela monique mutu mundu peut ko zane ensemble baza bande ko na biso makambo esclavagisme fait sila sikoyo koboya kobeta balle na ba noir ndenge nini puisque ba noir ba pesi ba français coupe bango baza ba ribe mona liboso ya Jacob soki ba noir tembe ba français bazwa coupe te. Coach tozali ko koba toujours na masolo na biso ngala bani ko sepela po ete ba secret bani ko bimisa et que ko sala moi muke bien très bien mais soki papa Diangue na pesa ki yo conseil apesa ki yo prophétie wana ba benga ngo prophétie soki muta lobi likambo pe un jour likambo ne salami bato musu ba ko benga ye prophète soki muta lobi likambo ne salami vraiment ya sono ngo bato ba landai pona yo qui est papa Diangue personnalité monene na kata mboko papa wana tango ya mbakanga na yoka ba chair de poule tango ya mbio yoka ba chair de poule na zongi place ba joueur ba laki et puis to kepe match le dimanche to gagner match wana parce que ya zolinga au moni dragon tango zo balo ba dragon azana kimbangiste baza ko pesa biso fele pona papa wana donc équipe bilima tango zo la wana na ofele azaki ofele wa ofele parce que ye moko azalaki muta dragon ko saté peut-être azako cotiser mais pas ba dirigeant bazaki à l'époque to koyeba te biso to ki musana biso ki terrain mais je crois que récompense on a moto monaki na mort na ye parce que aki papa ya ndako ayebi équipe wana malamu yem to soka zaki na bomoyi yem to ko sala témoignage ya dragon to tikali na ba dragon men baza su mingi te yango na ko bana yo ndeko na ngai batu musu mona na mokili nzambe mutatinda bango basololaka na nzambe o babenga babilembo nzambe bango wana ba papa Diangue. Donc pona yo tango na uti ko beta deuxième chan na ngai yawa na sukaki na quart de finale sans préparation na salika 2 jours à préparation na ko banda coupe d'Afrique na Soudan. Mais tant que vous êtes responsable, si vous avez dit solo que papa Diangue na lobano makamba salama, pourquoi pas que n'engamba? Nazo yebisa yo. Na yebisi entraîneur na ngai physique. Aza vraiment 100% kimbangiste. Malé. Malé yebisinga na yebisi malé na bi doit rendez-vous na papa Simon. Papa Simon qui manque man. Tonito ya kuna ayamba biso. Nankamba. Mala lobi bon, je ferai de mon mieux, mais il faut notre rendez-vous à Wanasayo. Après, au yebi kaka agitation ezaka na makambo équipe na biso. Oh non, bon kende lelo. Oh lelo le souté, lobby. Oh lobby le souté. Donc toujours quand ça que to kende, au leto kende, c'est-à-dire to kende voyage na Soudan. Non, to kende souté, to ke. Tu es obligé to tikala na Kisasa. Yango to sengi papa bolimbisi. Prochainement, moi, délégation Moko, il y a un staff technique, il y a un message pour Ayoka, Papa Simon Kimbango, au hasard, Lelo, Kokamba, Bakimbangiste, Nyoso, Ayoka la biso mawa, to sengi bolimbisi, to koya, avant de la Coupe d'Afrique, to tchabis, to kende, abonde la biso, parce que hier, azana
communion moko divine na Nzambe ako transmettre biso eloko na kosenga ye ayemba biso ndinga misana ko yemba batu nyonso. Voilà likambo na ngalo ba makasi pona o etali football na biso yango wana parce que na bamboka mosusu bakroyaka même omoni na Brésil bakroya kosakana te mais pourquoi pas biso? Pourquoi pas biso? Inspiration oyo parce que toleki ba professeur mosusu ya université na mayele parce que ko dribbler wala bokanisa ngo ezaka jeter il faut ko tangango il faut ko sosolango na terrain ba petio na musu boko mona bango lokoba zoba mais mayele sana na mutu koleka ba professeur mosusu donc tolingi ke to canaliser makambo nyonso wana tout est possible na football soko to na esprit ya Nzambe parce que yemde mutapesa la pouvoir to kekamba basambeli biso to côté avion to Afrique du Sud na si les cas monsieur Salam. Voilà les cas monsieur Salam ngana sepeli parce que coach azako laksa biso mayele na sagesse était kalate makambo kisi na football et ozasuna sikate ba footballeur na biso nyonso na ba staff technique ba ko comprendre que to luka elongi ya Nzambe pour Nzambe mutapesa la bénédiction pour don wana nga lobaki na liboso pose à la footballeur ezali don dédié donc ceux qui Nzambe apesa ki don Nzambe pa kopesa chance donc ceux qui totali malamu bato baza ko landa biso ceux ozali footballeur ozali nani tout ça yebe ete na tango ekoya qui se ozasu na place te na kata football na biso bon Nzambe ne mte kozesika tazali ko kele presque na fin ya émission na biso balobi ke otanga ki na école kimbangiste. Ah oui. C'est vrai que tant on a ici, c'est on a un bon au la humanité. Là, tant qu'il a qui sur lequel il y a bana. Tant qu'il a banguna kimbangiste, oh ils allaient na sali troisième littéraire, tina cinquième littéraire na kimbangiste, oh ils allaient na bongolo. Donc biso to ba première na ba montemon na Godard. Godard ba na scientifique, biso to na littéraire. Donc on a zakane sengo mingi. Pour l'église. C'est vrai, tout ça un peu naïf pour tout le monde. Fanda, on a été salissé sur mingi. Les loyaux, même ba montemon, on a habité sur ba contribuer à ça. Pour même biso, à Santos soyo, surtout contribuer à pour l'église. Mais tout ça on a monté ma awa. Vraiment la monté ma parce que atangi kuna les roi préfet na biso qui préfet Mayola. Ça s'appelle na katia famille ya ya papa. C'est mon vieux. Tous années kuna en Europe. Donc kaza kuna donc yende mutaki préfet na biso. Et puis ngam na ki grand joueur na école wana nazokende ko surtout ça l'équipe tozokende ko gagner ba tennis de la Gombe banini ata na difficulté na branche moko peut-être na latin pour mon kaka allez quand il est sauveur na biso voilà un peu ba histoire. Oui, il y a qui donne ayo parce que ça m'a fait ça qui a déjà coach ngana sepeli mingi eloko moko oyo ngana ngana lo bayo moko milobeli yango vraiment est-ce que école wana église qui mangi c'est ça chez batandenge na ndenge bakomi ba cadre bakomi bataminene bokani sarate pour na kozonga l'église qui mangi c'est loko moko na cadre à récompense. Non, mais je crois que na ce que ça les loter à plus tard. Non, naza koluka to sanganisa batu nyonso tout parce que au moins temps biso toujours beta babale kuna na école on a eu des secrétaires na biso azali secrétaire na DIRCOM na yebi malamu to solo la kalem sous ba nostalgique wana donc na lokona solo na e a recensé na nu batu o baza ba cadre to cotiser to sombata iloko moko munene to kino tika kuna na kamba. Voilà un peu nangana lo bango la télévision mais au tindika na lo. Merci vraiment coach. Il y a solo biso to sepeli mingi to ebité ya solo interview na yo batebele ba kolanda yango batebele pe ba ko sepela na yango ngabuna na sepeli mingi parce que batebele ba ko yeba ka football na biso te ke zapena maman ba secret spirituel za na kati ezalaka ka bokisité mais bonzambe pe zali batu ba raisonnaka ba ebité ya solo foto tshaka ba ona mabondeli ndenge pe ba ko tshaka mabondeli na makambo ndenge na ndenge tozo kende presque na fin émission na biso école wana tanga ki comme nango école kimbangiste papa diangenda oyo alobaki na ko kozala mutu munene ko sala loko musu. Voilà. Azali mwana Kimbangu. Donc na yebité pour na yo na histoire mboka na biso Kimbangu azali nani place ni tokoki ko tcha Kimbangu na kata mboka na biso. Non. Papa Kimbangu azalaka vrai prophète. De loi tiki génération mususu ezoya bango pe baba prophète. Pour biso moko to bi ko sosolaté.
toza ba négligent yango na kosenga ba peuple congolais ba yeba place nini to uti na tanga ka muke tozali ko tanga ba livre tant que tozali na école wana mais bazali ko loba toujours papa Kimbangu makambo alobaka kala ibani ko salama mais to ko sosola te biso ba congolais il faut tout sosola mais to sosola ndenge parce que ba mangombe za ebele ba mbrouillement ba ndenge na ndenge non c'est pas question ya ba mbrouillement mutu na mutu ba misu ba catholique ba yali ba musulman ba yali bato ba osambela ba na ba par-ci par-là bazali ba kimbangiste bazali o alingi ko croire déjà ka nzambe moko te nzambe moko mais yo ko croire pena papa Simon assis wana sans interruption donc na lobi na ba miracle nga na mona na lobaka te négligence kaka peut-être que busatana dans le sens que bazokanga kokende te sikoyo na lobi yango peut-être bokobana komonanga voilà église Kimbangis. Ah ouais. Peut-être que tu vas une église Kimbangis, tu sais pas le mini parce que tu vas une église Kimbangis. Place ya église Kimbangis na katamboka na biso. Ce qui l'état il y a tchango ne sika, ba ko tchango ne sika ni. Aliboso. Et sika Aliboso. Aliboso. Église d'état. Voilà, solo biso to sepeli, to yebite so yiloba suka ezali na bato ba kolanda en Europe ba non, yebi ba croire makambo na zoloba mutatindi ngai azate. Ba croire na makambo na zoloba parce que j'ai vécu ça. Na monaki yango na sali yango ole ta na uti kuna na kende remercier bango na salaki yango te na yo comme na quart de finale peut-être so na zongi sukuna ba kobibisa biso sur likolo voilà mais na yebi ke moninga na biso moko c'est un grand chercheur André Mbenza a salaki livre moko je crois que livre na ba Kimbangi c'est belé déjà bazana posa ba mona yango batanga ngana tanga ki ngozaki très bien na kata livre wana ba article belé zali wana ya Mutubile Santos sur papa Simon Kimbangu dialogue toto solana yo lobaki ko koma mutu monene o yana loka monene na mboko yo et puis loko wana et salami na yebi te so ko encourager batata la livre wana to yebi déjà que livre wana ezali. Non, na monaki yango une fois, na monaki yango eza kutu awa na ndako awa. Donc na ko tinda batu, peut-être ba ko changer motema na bango, batanga ngunano. Parce que batu mingi ba sosoli. Et na kolinga ke batu wana pe ba ya ko sosola lobby ou bien lobby okuna. Bayiba monena papa Simon. Bayiba monena papa Simon. Bayiba qui était papa Diangende. Exact. Merci to comme na suka émission na biso to pesi bino mbote émission to dédié ngona bande ko ebele surtout ba joueur ebele bazali pe ba Kimbangise lokola ba mvete kuna na Mazembe to pesi mbote wana za mwana na yo wana mwana nga parce que tozali ko kenene ba mboka lokola ba il moko boy na océan côté mer rouge wana to kenene na yebo mona bato Kimbangiste ba ye ba yeko tala ye fois senga ngai ke no coach ba yeko jwanga na ba Kimbangiste toujours que no sambela na ba ngabi ale kende sambela pona biso sambela pona équipe mobimba to gagner match au moins to beta match ataza remplaçant surtout côté ici ache to gagner voilà. Merci ya solo tozana ba Kimbangise belé na kati ya football ya mboka na biso ya Congo même na Angola et belé na kotanga ba kombo na bino mais coach akoye bango après to sepela ki pe na petit na biso molemo azali na kati ya sélection na yo ya sika azo uta Belgique aza petit na biso abali pe Kimbangise na ndako to sepeli mingi te yebiki to PCP mbote na musika ba Kimbangise bazé belé mais tant so ba melama ba lobakate mais koye ba bango c'est ça donc to yebi déjà que coach na monoko na ye to yebite mena kata motema na je crois kaza Kimbangise aza sympathisant maza Kimbangise parce que lobiki arbandoya pe na témoignage a pesi était à moko na moko to yebete to tcha lingombo église Kimbangise liboso na mboka na biso parce que yango ezali église yo salaka makamu ici yango ezali église yo ekopesa ba prophétie yango ezali église yo ekopesa mapamboli merci pa bozali to yebete ezali mbala liboso te pe mbala suka te kocha ko yamba biso ce qui mitune ezali bokomela biso na ba boîte email na biso bokoma na ba Facebook na biso ba mituna biso boko ko tuna biso so bolibi ke tozongela coach to kozongela lisusu ko ta ko répondre biso coach ko na débat merci. Merci vraiment, merci. Merci.